avoka nanga Yesu yoleyo nelakanga ofana pembeni ya papa okata makambo nanga lelo kotelanga ta bomo inayo ozobima awa so komine sika mosusu ozolakisa comportement ya mokili ya bana na nzambe te eloko moko te ya bana na nzambe bazomona na kati na yango exemple nyonso mabe bazopesa de yo mpe bazoloba me ndeko wana asalanaka na bino te bongo mponi aza boye amayoka liloba nzambe anzo asalaka de semblant na kosala semblant na moto ayebi ke yo ozalaka livre ezalaka nzambe moto azokanga alleluya nzambe asungi toloba lelo vraiment na lingala donc c'est-à-dire motu oyo azalaka ya nzambe azalaka ya nzambe libela mpona nini yoka lilobelobi. Les serviteurs de maître de la maison vinrent lui dire, Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne sémence dans ton champ? D'où vient donc qu'il ait délivré? Et il leur répondit, c'est un ennemi qui a fait cela. Et le serviteur lui dit, veux-tu que nous allions l'arracher? Non, dit-il, de peur qu'on arrachât livré, vous ne déraciniez en même temps le blé. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirai au moissonneur, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler. Mais amassez le blé dans mon grenier. Natanga kokoma na moma ya kosala récolte na linga na invité. Natango ya koyako kobuka nzamba lobi akoloba na serviteur na ye banda nanu kolongola oyo ya livre oyo eza ya mabe linga yango pe bwaka yango na moto tumba yango nde na sima oya kozwa oyo ya malamu. Alléluia. Alléluia. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Alléluia. Donc, les habits sont tout les bateau na bomoi. Bateau bazali beaucoup bazali. Bateau bazali bomoi bazali. So bateau bazalaka na bomoi kaka bango. Alléluia. Kaka bango nde bakotaka na lola. Bateau bazalaka na bomoi kaka bango nde basenge kokota na lola. Siko liloba ntango ezoya yango nde ezoya kokangola bana na nzambe. Mpe baoyo nyonso bazalaki nanu ya kokufa mpo mokili epesaki bango distraction nde bakobima. Nde bangwana nde bakolamuka bakosekola kunda mpona liloba nde esekwisaka. Alleluya. Yango liloba balobi miracle ya makasi na kati ya makambo ya liloba ezalaka nde kolamusa motu ya kokufa. Alléluia. La parole réveille, comment, ressuscite les morts. C'est-à-dire motu azalaki ya kokufa ntango azoyoka mongongo. Lokola yoka mongongo wana depuis avant la création de l'éternité, kaka yenda ko reconnaître mongongo wana na sina yoka yango. Moto wana ndabulamuka. Parce que na kata mokili comme si batu misusu bauta na lola bakufi. Mutazana ngai? Mais tant bazo baza bakufi, mais tant ba kwa koyoka mongongo ya papa à travers bana na ye, parce que musala tozo sala na mokili, mwana na nzambe nyonso. Azana droit pour évangéliser liloba ya nzambe sika nyonso ezwami. Alléluia. Pona nini pona koluka bandeko na biso oyo babunga bazonga babunga wapi na mokili. Tamba koyoka liloba ya nzambe à travers yo bakozonga na nzela et puis bakotambola na kobanga nzambe. Tamba kozonga na nzela ezala ya bajete. Liloba ya nzambe tango komi mwana nzambe ezala mpona bajete. Kobanga ekolongwa yo. Kobanga kotia liloba nzambe to sonya kotia liloba nzambe elongwe yo komi esika nyonso yo ozali eza nde liloba mpona nini mpona ozalaka nde mwasi mobali ezalaka nde le Christ
Moi, si nous sommes à l'Inga, on va aller à l'Inga, si nous sommes à l'Inga, on va aller à l'Inga. D'ailleurs, on va aller à l'Inga, on va aller à l'Inga, alingaka na mai soki mai ezate bloquer le problème moi si nyonso c'est-à-dire yo ntango oza mwasi esengeli obetaka lisolo ya mobali na yo esika nyonso ekozwama yo alleluya soki nano ozobeta lisolo ya mobali te seke yo nano okoma mwasi na ye so biso tozalaka nde mwasi ya Kristo alleluya amen tozalaka mwasi ya Kristo na ntango yo komi mwana ya Nzambe ya solo koyoka posa na ye posa na yo Yesu posa na yo koleka posa na ye kozala na kati na yo epuis na kati na yo okobanda koyoka kaka posa ya koloba makambo na ye mpa bandeko nyonso baza pembeni na yo bakomomona neti yo komi koderange bango parce que yo ozalaka kasi fo beta lisolo ya mobali na yo donc il faut beta lisolo ya mobali na yo so beti lisolo ya mobali na yo tobeta lisolo ya nani moi, soit bête à l'histoire, mon père n'a été seul à l'égalité, à sa chérie. Amen. Pour la délaïe, moi, si ma barre, on se met à l'histoire, mon père n'a été, et si la nuit sont qui est né, on se met à l'histoire, ma voisin, il va retirer à ma voisin à Michou. Alléluia. Amen. Moi, si à Sola, l'Iba, là-haut, le Pénaba, Bala, l'Ingara, mon père n'a été, et si la nuit sont allés, à bête à l'histoire, mon père n'a été. Et puis, il y a eu un peu de alléluia. Amen. Ne hôtel sama solo que yoza mona nzambe. Soki yoza mona nzambe osali hypocrisie ozala mona nzambe na bisika oba nzambe bazali. Oza ko babenga l'infiltré. Baza ebele tozo mona lelo to mona lelo bolongo ya bana soi-disant bazalaki ya Nzambe alleluya tokende makasi te na kati toyebi oyo azalaki mwana ya Nzambe me makambo nini esali oyo boye nzoka soki mwana ya Nzambe okoti na nzela esili sansi nini kokomotambola po moto akotambusa yo eza elimo mosantu yo okoya ndenge oh c'est la chair oh la chair est faible asuki wana mais balobi la chair est faible mais balobi c'est l'esprit qui vivifie. C'est l'esprit qui est en train de te vivifier. L'esprit domine la chair. On va quoi y mais c'est la chair. C'est la chair qui c'est que nous avons la chair. Nous avons comment l'esprit. Pour la moine, nous avons les arrandés mobile, ils ont la carte, ils ont dirigé chair. Chair, nous avons moi. Et c'est que chair, ils ont soumise et pas un mobile, ils ont la carte. Alléluia. Amen. Si la chair n'est pas encore soumise, c'est que yo nan yo comme moi dans Nzambe te pour chair na yo ezoti na yo osala makambo ya mobili. La chair est dans un désir parce que moi si na za na désir sommet na maboye. Moninga na mona ki na boye ngape fona la tabo. Et pas la tête ngape boye. Entre fait on a obima ngo boye. Moi ça za désir. Siko yo so za mobali. Il y a solo na kati ndako ebisi économie na biso mikolo eko permettre te wana sobilo la bawana ezate alléluia amen ya wana de lobanzambe nzote tindi yo osala makambo ya mabe kasi na kati na lokola mobali azali oya dirigaka nzoto wana akola te na mosala yango te oyo ngosala wana moye osala yango ezali mobali alobi mwasi soki ozala solo mwana na Nzambe nzoto na yo fwe tosa mobali aza na kati na yo alleluya so soza mwana na Nzambe te donc azo babongo me ana kosala te mwasi te ya bado bonde na yo te papa sose bongo te mwana na okende na oza sosala te yo na misinga c'est à ce moment maintenant soki yo ozala mobali ya solo te osala nini okweya okosede na odo bamasolo ya chair na obeta masolo ya mwasi na mobali boyete na obeta masolo ya nzoto na yo alleluya amen ya bongo ya mwana na Nzambe donc c'est-à-dire ntango posa ya nzoto ezoyela yo eke yo ozalaka mwana na Nzambe le Saint-Esprit na kati na moto esengeli edomine la chair ntango elobi te ekosatisfaire yo na badésir wana te mpona te mpo pamba te nzoto na yo ekomema yo wapi na lifelo po nzoto na yo eza esika oyo eli mosantu evandi ebeni
esika oyo liboso osala eloko nyonso oyo osala esengeli ozwa commandement euti epai ya mobali mobali aza na kati na yo soki ya solo oza mwana na nzambe okotosa mobali mais so oza mwana na nzambe te okokoka kotosa mobali te mpo nzoto nde azalaka mwasi ya mobali aza na kati alleluya nzoto kotinda wana badésire ndele ya osala mais soki ya solo ozalaka mwana na nzambe oza na mobali oyo aza na mobali te aza moto akufa mpo obanda kosala makambo nyonso oyo nzoto ezotinda yo à ce moment ekomi sens inverse le sens est devenu inverse c'est à ce moment que moto azosumuka c'est à ce moment que moto aza mopagano alors biso bana nzambe oyo tozalaka na bomoi tokoki kosangana na bapagano te mpona bamona biso confusion ke toza bapagano bazoyeba position na biso te te esengeli tolakisa solo ya solo ke mobali azalaka na kati na biso esika oyo bato nyonso balobi wi eza esika ya mabenge olobi non ata baza milliard de bato bake nzela wana yo te na nzela ya oyo na yo omoni ke koto ali komema wana na libongi alleluya kosangana na yo na baoyo baza ya nzambe te eza kobeta lisolo ya mobali baza na kati na yo alleluya moto oyo nyonso azoyoka mobali baza na kati na yo à travers yo mingi bakokima yo baoza su pembeni ote poso opusaki kaka pembeni ya frère flori soki opusaki pembeni ya frère flori abetaka masolo ya yesu oyo baza bana nzambe te bakokima yo bakamarade oyo mesanaka na bango bakotika yo okomi kobayise bango sikoyo nzambe asalaka bongo mpona asepare yo nano alleluya asepare yo nano na bango wana nyonso comme ça yo ozwa oyo baza bandeko na yo bapusa pembeni baoyo bazalaka na yo wapi na eternité mpo nzambe abandaka nano kopesa na motu posa ya koboya oyo ezali lisumu soki ozala mwana na nzambe okota na eternité oyoka na kati na yo posa ya koboya lisumu posa ya kosala mabe ekomi donc akomi mpeso dégoût alleluya na se souvenir lisusu na mate ya ndeko frère Lionel abi nzambe akopesa yo dégoût ya makambo mabe olinga ngo lisusu te ntango olinga makambo mabe te ekomosalaki ose séparé na makambo mabe baninga nyonso bazalaka ya makambo mabe olinga soki ozala na bango ensemble te bango moko kutu bakokima na bango lekuwa parce que façon na yo okomeleli eza sur façon yango te yango tosololaki dimanche passé soki bazokenda makambo na bango ya mabe wana bakosinterese na yo so te mpona nini yo oza su na bango elongo te nzambe sikoyo akopusela yo oyo baza bandeko na yo ya solo oyo bokotambola na bango na boyokani ya liloba ya nzambe yango omoni ntango toyokaka banzembo ozobeta ke non baoyo kutu baza bayebi nzambe te nzambe azofuluka bango mpona nini ngai boye nzembo ndenge wana mpona oyo bayebi nzambe te nzambe azofulukisa bango ngai oyo naza mosali na yo nzambe ozofulukisa nga te nzembo ndenge wana ndenge nini nano parce que baoyo bayebi nzambe te baza na maître na bango aza satana akondisaka bango lolenge na bango okoyokela bango zuwa ndenge nini okoyokake bango bazala malamu ozomona bango malamu na mokili oyo na ndenge moko ya malamu mpona babi ya mokili oyo estce ya solo baza malamu mpo kozala malamu ezalaka nde oyo azalaka penepene ya yesu alleluya nabeta lisolo amen Marthe yesu aye kotala bango Marthe aye koyebisa ndeko na ye abi na ye non aye koyebisa yesu me ndeko oyo ya mwasi esengeli azala na ngai wapi na cuisine mpona tosala makambo mbangombango mpona bino toyambi bino yesu ayebisi alobi te ye oyo aye pembeni na ngai nde aponi likambo ya kitoko ya malamu koleka nyonso meme oyo ya cuisine wana ye aleki c'est-à-dire kopusaka pembeni ya nzambe nde kopona oyo eza eleki malamu alleluya amen donc oyo azalaki pembeni ya yesu malgré ye azali kolambela ye kuna mais ntango aye abi naza na posa na ye bazonga koya te mbala nyonso azobenge azonga koya te mpo tosala mosala ensemble yesu azongisela abi ye aponi likambo ya malamu koleka
Vous comprenez? Cause à la période na Yesu des ali poni ya malamu koleka. On a yangwana ndeko beba wapi dans la vie éternelle. Abondance aux monde na mokili o eza baba. Et koleka ko sila moninga comme na bozi o ya sambela kutu tengande no sambela ndingi ni nzambo zo pesa ngati. Ye me mona na nzamba sa rappeler ndeko na te. Fona bomo ya mona na nzambe o dépendre susu na yote. Bon, moi, je vais dépendre de Nzambe ou atinda yo na mission ou ya personne na mokili mukolo mission de aussi là et il faut yo kufa o ke de repema pour la ozonge pa na ye omoni o yo la zua ya moninga zwa ndenge azwa te pona yo itali yo te o yo Nzambe tinda yo na yebi yo volonté ya Nzambe de ko kusama na kati ya bon moi na yo parce que yo sa mona Nzambe le conseil est sous les gens limités. Dès que nous avons tout bambou à ça de la raté, à comme la lame, à ce soit bleu pour une abomber ou à mon kilo. Nous avons yo sur un Nzambe, Nzambe a dans la posa yo aux abomber ou ici la carte. C'est la vie éternelle, l'abondance qui ne se termine pas. Et ça m'a mon kilo oh été. Alléluia. Moi na Nzambe nyon so waza na bomoi. Ayo ke la harmonie na jalousie. Soit au la bombe na ye ayebi ke non ikotambusa makaka lolenge Nzambe alingi ndenge ngana lingi sute pona nini motindi na nga oyo etindanga na mokili ye oyo alingi na za na position oyo ayebi nga malamu koleka nga moko so alinga balusa position na ngai ndenge nga ye moko akolingela yango omona okosala na bamaka mosusu ezosimba te omeki boye ezosimba te omeki so ezosimaka te soza mwana Nzambe ososololi te aselinga mona osala makasi na nga moko tika Nzambe aconduire bomoi na yo elakisi te mamu na otolobaki ese ozala fainéant te elakisi bongo te kende mosala sala mosala luka mbongo mais lolenge Nzambe akomemelaka na mokili koanvie moninga te parce que mokili oyo eza influencé par les malins. Et ça, les bateaux basés au Koufa, on va savoir dans Nzambe, ils vont se simbangaler. Si tu dis bateau basé au Koufa, ils savent où ils vont tambola, dans vos bancs Nzambe. Bateau na ba fulu kamaka na ba lolenge belé. Basara même na ba avion na ba villa basara makambo belé parce que basé ya soloka. Sata na bolinga botali sabilo bande wana pona abeti sabana Nzambe motema. Nzo amana na Nzambe motema beta ina ba bilo ka mokilité. Mutazana ngai. Amen. Bilora mokile beti sarabana na Nzambe motema te alenga parce que yo memeli Mercedes ya 300 milliards de dollars alenga mote et lobo elengi sarabana na Nzambe za la kaka mobali na ye aza le Seigneur Jésus Christ soki azangi eza liwa et lobo elengi sara biso koleka Jésus ezate. C'est-à-dire, yo même nga ta villa ya ndenge ni pour faire voir avec yo sana ba mbongo la yo na glorifier Nzambe parce que yo sana yango atana yebi lolenge yo zela ki mote na glorifier Nzambe mais na kolenga yo te pona yebi soki yo sana ona Jésus te ozala no mutu yako kufa on ne sana Jésus ta mutu ya ko kufa parce que ko kufa oyo ya mokili oyo soki okufa ozala no ya ko kufa okufi pe éternellement pe ici vivre dans ici. Donc yo ta mozo kufa okei na kufa ya libela o Nzambe abengi na Bible la malédiction. La malédiction ezalaka nde liwa ya libela ezalaka moto. Donc na mokili na suka ya mokili tango enlèvement esali tango baange bakoya bateyi kuna na Israël les 5 vierges folles, wana nyonso akufi baye barejoindre biso kuna na lola ntango tokozala na lola esili millennium nyonso eleki ntango Nzambe akoya kokita oyo balobaka Yesu akoya na mabele boye oyo kaka la fin du monde eza l'enlèvement te. Alléluia. Faut comprendre biloba Nzambe ntango bazoloba les jours de la fin, les jours le temps du fin, la temps ya suka, ils allaient commémorer par l'enlèvement de l'église. L'enlèvement de l'église, ils allaient des bassins pour nettoiement. Donc, ils allaient enlever. Moi, je n'ai pas enlevé. Ils allaient la fin des temps de la grâce. Et vous savez, chez les nations, pour les nations de Jésus-Christ,
Mais Israël, il y a pas qui Jésus-Christ. Enlèvement au sein, mais pas dans la bonté. Il faut des anges. Bazon, il y a qui nous voté à Israël pour la bonté. Enlèvement, ça n'est pas dans la bonté. Il va traverser la grande tribulation. Amen. Alors, tant enlèvement, ça n'est pas dans la bonté. Enlèvement, c'est ça qui des anges. Il va déy à Israël. Israël, c'est quoi il faut mais il faut traverser la grande tribulation. Il sanga moko na la vierge folle. Ah, ya moto oye soyozo ka dilo banzande mozaka na bakaba mabe. Yo comme moi na nzambe mozana moi na moi babilo mususu auto benga distraction c'est que mafuta na weza ki mokie to ozo ki réserve mafuta te. Mutazo simbanga. Amen. Alors tant que je réserve ya mafuta te, mafuta na weza ki mokie yo kotikala ozala tant ozo ya OK outo de kosoma mafuta porte ezaki déjà okanga les 5 vierges les 5 vierges sages, qui est déjà dans l'enlèvement. Ils ont traversé grande tribulation, l'enlèvement qu'on a dans le peuple d'Israël. La grande tribulation. Parce qu'Israël va voir ça, va voir Jésus. Va voir Jésus. Ndeta musiko Monguna Satana, l'Antéchrist. Akolinga akende kovanda na temple oyo Israël bakotonga temple de Jérusalem bakotonga na Jérusalem ya kolinga akende kovanda na lieu le plus saint tant kolika akende kovanda na lieu le plus saint lokola bana Israël bakondima Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur bakopermettre ye aya kovanda esika te mais na temps wana kozala yenda kodominer kozala pouvoir makasi et puis kozala ngonga na ye parce que bakopesa ye 7 ans à régner. Aux hommes, à 7 ans, il y a aux hommes, à Koboma Israël, nyonso. Aux hommes, Israël m'a dit, mais beaucoup fa. Donc, on va prendre ailleurs qui nous vivent de ça réellement dans le lieu le plus saint. Tant on va ça, on a comment régner et comme ça. Aux hommes, donc Israël, tant qu'on soit déjà de l'Obanzambé, bah on ne soit pas parce que ça a des moyens autour de nous. Et ça, oyo, baza na bomoi, tant ozo kufa lelo, alléluia, ozo kufa na kobanga nzambe, okei nde kopema. Tant balobaka ke ton âme repose en paix. Et ça la rende, bana na nzambe nde ba âme na bango se reposera en paix. Nani azana ngai? Amen. Kaka bana na nzambe, tant bakomaka que son âme repose en paix, bakomelaka nde kaka bana na nzambe. So otambolaki na kobanga nzambe tozaki mokufi, âme na yo kotika ko se reposer en paix. Mwana na nzambe ndeta wazo kufa ake kopema. Kopema babia kopema wapi? Na sein d'Abraham. Ozomona. Ndesi ko tamu enlèvement ko salima. Bana na nzambe ko bakufaki, bana na nzambe. Ko bakufaki ba santu, ba ko zala enlever ba teliboso. Ndesi ko ba oyo baza bana na nzambe ya solo, ko ba kozana bomo ina temps wana enlèvement ko salima super sani lelo. Yo ozota maramba na nzambe yo wana kozala enlevé. Omoni et kozala sous la partie mususu ya bana na nzambe oyo bazalaki distrait oyo tozobenga les 5 vierges folles baotika bango bakotraverse tribulation bango bakozala sous enlevé te mais bakotraverse grande tribulation. La grande tribulation na bakoboma bango nyonso y compris Israël na bana Israël. Pour Nathan, Antichrist a régné et vous attendez. Après, si vous avez un région de Bissoapi, la millénium. Pour Bango payer, vous allez la millénium. Amen. Pour eux, ça s'allie la Vierge folle. À traverser la grande tribulation, nous avons coupé ça et ma coquille, malgré la tribulation, à Ouanga, à Yesu. Et vous allez se souvenir, ah! Grande tribulation ko frapper nyonso ba ko senga ya sala o satana ko senga ya sala aboninga moto sa satana te awalinga moto sala a Yesu akotika alors na tawana e ko za pasi mingi même ba ko baza ko loba ke baza bana nzabe ba ko bongola ba ko bongwa ba ko na ba ko landa satana pour la nini la grande tribulation pour le qui Bible dit même les élus ba ko bongwa ba bongwa ni pe ba komi ko landa na bango satana. Pourquoi? Parce que souffrance économique atroce. Même
tingama kina Yesu pena bani soko za la Vierge folle et si kana ne koyeba na ya solo la Vierge folle ya solo na kwa za la Vierge folle te pour azaki kwa za la Vierge folle ya solo akokanga makaka na Yesu ti akoboma ye kana na Yesu pour nini ayebi que non après liwa akokende kozwa bomoi c'est quoi zomo bangwana après liwa akokajon comme biso plutôt vivre millénaire. Après le millénaire, on aura la fin du monde. Parce que c'est les derniers jours. Le dernier jour, la fin des temps de la grâce. Nous l'avons expliqué. Temps de la grâce, et si la rananime, et on commémorera à la fin des temps de la grâce, et ça l'enlèvement de l'église. Nous avons, yes, alors qui est dans la cité, alors on a suspendu dans l'air. Nous sommes au Kenya, alléluia. Yende nzoto yende motu biso nzoto toke ko se constituer na Jésus toke na rencontre omoni siko waneza enlèvement la fin du monde yo o lelo kufi na masumu na na mabe na mabe tango kufi o kende na na période na tango ba benga na tango ba benga na reporter mais osana la tribulation non ça tribulation c'est momoko na tourment na tourment alléluia yo que na tourment na lieu de tourment molimo na yo kozala mpete so okufi ozana mutamasomo molimo na yo kozala na tourment oyo ka tourment et kozala na tourment ti mukolo ya fin du monde yeba lelo te il faut non le minyenyo meleka bana nzambe to kutana na nzambe to vivre na nzambe to zala na nzambe pendant batan de fin du monde koya sima yango moni Yesu ne kuruze a épargné qui mutu moyibi wana o ya reconnaître qui alléluia amen Yesu na kuruze moyibi wana ebisi bolanda moyibi wana ebisi abi okanisa ngai mokolo koya na kembo comprendre mokolo koya na kembo na yo nzamba comprendre que non moyibi wana ayebi enseignement te olandi ngai pour avant kembo na ye ya kwa kokita mokolo ya kozonga pour moyibi seke mokolo ya kozonga avant mokolo ya kozonga na mabele boye makolo ni nyonso nyati mabele boye avant mokolo wana ekozala na période moyo babengaka temps de la grâce pour la église et ils ont grâce na moba qui ne va plus na enlèvement omoni yango ya yebisi Yesu a répondre à l'obi lelo ozala yo na ngai tozana wapi na likolo na lola ndesiko lelo ne créera confusion alléluia lelo oyo wana ya moyibi oyo Yesu ayebisaki lelo tozana na lola eza lelo ya à tous ceux qui endurcissent leur cœur et écoutent la voix du Seigneur aujourd'hui. Toi qui écoutes le Seigneur, change ton cœur, n'endurcis pas ton cœur pour hériter le royaume des cieux. Mais aujourd'hui, nous avons des temps autres, les temps de la grâce. Pour tous ceux qui n'ont lobby, où ils attendent la loi. Alléluia. Nous avons un prophète, nous avons un Jésus. Alléluia. Nous avons un lobby. Yesu tangoye akufi atike biso ta ya grâce lelo lobi sikoya mukolekoya ekozala bataya mabe o ta ya tribulation ozomona mais lelo ta ya grâce nde nzambe apesaki Yesu nde Yesu apesaki na Moïse na lobi na lelo tokozala na yo wapi na lola donc c'est-à-dire Yesu apesaki na Moïse grâce pour amona na moyibi grâce pour mon que moyibi aza na enseignement te azokanisa neti nga na koya sikoyo te nga na koya sikoyo te nga na koya na fin du monde nde na kokita mpo na kokabola banyama babuki ya malamu na babuki ya malamu ya mabe bameme na babuki ozomona nde Yesu apesaki ye nde grâce ayebisi ye lelo nga na oyo tozala wapi na lola donc mutu nyonso oyo azokufa Ouazamana Nzambe, l'élo, na terre grâce. Donc, a orienté déjà le royaume des cieux. L'élo a déjà été que non, Moïse va s'en aller là. Si l'élo n'a pas là, tout le monde va s'arrêter de ceux qui s'habillent. Alléluia. Alléluia. Moïse, si l'élo a s'en aller là, nous, à s'en aller là, à répondre, à tailler, à s'opérer.
Azar rola baterono so ba kufa dans le Seigneur, baza na grâce. Grâce au bapesa yi moyibi, eza kopema na mokolo ya lelo. Parce que Yesu alobi nini alobi aujourd'hui, si vous endurcissez ma voix, vous n'hériterez pas le royaume des cieux. N'endurcissez pas vos cœurs pour hériter le royaume des cieux. Aujourd'hui. Aujourd'hui à l'élo, c'est le temps de la grâce. Oignon sans eau, quand il va a endurci mon thème a été pour la ligne, pour la akuta na Yesu wapi na lola. Okuta na Yesu na lola. Les attentes aux autres dans les seigneurs l'élo, aux awapi dans scène Abraham. Aux attentes de repos. Nde mukolo ya enlèvement na moyibi wana. Donc là, il va couper, il va vous enlever le bosso, il va aller, on a ça qui grâce. Péné dans les grands maîtres, les seigneurs Jésus-Christ. Ah, bon, t'as vu. Ah, vous enlever la bâtonne. N'a pas d'ensemble, en un clé d'œil, on va vivre dans le temps où il y a perdu dans les maisons Salima. Tout l'ensemble. Alléluia. Amen. N'a mon yid, ok, le retour dans mon yid, il va être ça, nous allons ça la confusion. Alléluia. Ah, ouais, sauter. Yes, après ça, grâce. Pour lui, ouais, yes, on est même du son. Alléluia. Grâce. Bah, on a soit boyambaye, puis bah, on dit maye, ne va comme banana nzambe, bah, zui, ngolo. Ozomona ya kokota wapi na lona. Les mêmes ngolo nande après ça qui peut pas ya moyi. Mutalandi ngai. Dans la lona mutwaza na noté lelo. Alléluia. Amen. Nous sommes bon babi kitoko. Amen. Amen. Yo attaque moi na nzambe. Et sengeli oyi kampiko o denere ya kozala mwana na nzambe. Koyokela mo sonité. Ko mingi bazokela kozala mwana na nzambe soni nazokawa. Sikoyo ezala kaka soki yo komi mwana na nzambe asolo komi na kaya bana na nzambe ndoko mokamo me yo nde no yoka kozala mwana na nzambe soni sérieux zango te. Nga naza fier ya kozala mwana na nzambe. Naza na soni na yango te. Esika nyonso nazali nazotémoigner mobali. Que mobali nanga tukala asalela mama nyonso na senga ye. Mobile nanga ya ninga ba jeté mobile nanga ya sala boy voilà les autres témoigner mobile vous en monnaie parce que so oza seulement dans nzambe ko sonité o ka sonne ko zala mo nzambe de solo lengi na yo ko tambola pe ko na tsina ba tsina mokili ya solo o ya zama na nzambe o za mo na nzambe te o komi o koki ko mitya yo zala ka mo na nzambe mais ozo tambola lokola bana na nzambe te yeba ka ozo ko mikosa yo moko. Pour la carte de la Bible, voici toutes choses anciennes et passées. Dieu est devenu une nouvelle créature en Jésus-Christ. Et on est arrêté la façon à Yomoko, on est tiens, on est arrêté. Na comment on a nzambe te to kotali sama na bambuma ke ya solo o ya zama na nzambe o ya zama na nzambe te azaka tombe bele ndi kwana mais to alléluia tika kuto atika kuto ma alapo ya mosana et comment ngai tona pololo ako ka soute et puis ko bana na bandeko bazana matongi ako ka soute. Akima biso ya kuma nika bo ya kuma ba marque il faut moi nzamba za la marque moi nzamba ko kokana na batu nyoso te moi nzamba ko kokana na batu nyoso te moninga lekiboye na mutema na kongi ni no alaxa ni non moi nzamba biloko les a été likunya tina kata motema atana libanda te atana libanda sala apparence. Sans avoir la table, au ça l'apparence du bandate, au quoi pour ça l'apparence dans le thème en aïe. Au canisika va bien un moment, on a possible pardon. Au canisika, mon dinga m'a bêté, attends mon quête. Au yina a peu mon dinga noté. Au ballon dinga va toujours son pot, yé, tant oiseau coûte, tant on dit mon centre yaki, et l'homme a dit bosser le mola qui n'a pas d'anzamé, et le mola qui n'a pas porte, zaki kobanga. Et l'homme dit kobanga. Et tout ce qui puissance, et tout ce qui amour, bolingo. Alléluia. Amen. Et tout ce qui bolingo. Na kati na bango. Na kimia. Na kati na bango na bango. Donc, et l'ongo li kobanga. Et tout ce kimia. Na bolingo na kati na yo. So yo tango koma na nzambe bilo ba ndu sute ba tango sa bongo na yo. Toute ta vie. O koma na bolingo ya mutu nyonso ta mutu na bato so boya yo ate botika. Alléluia. Amen. Bah tu nous as bien ça pour y habiter. Nous avons sauvé. Nous sommes.
okoma na kimia na motema ngata problème yango eza ya ndenge nini oh mais tu sais papa na yango tokofa asa ni kimia mpona nini moto azwa place na motema c'est le Christ moto azwa place na motema ye nde babengi amour aza na kimia aza na bolingo ya bato nyonso ayokelaka moninga jalousie te po nini ce n'est plus toi qui vis c'est le Christ qui vit dans toi ozala jaloux ndenge nini ovandi kaka boyo bango batongaka o ndenge nini bango batongaka yo batongelaka yo nini comment yo okende okanisaka bango batongaka yo nzoka na bible babi soko ozokanisa na baninga mabe yo oza na mwana na nzambe okomi okanisa na baninga mabe ata soki batongaka yo nzambe alobi tika makambo wana ye moko asije batandongo wana bakoloba mabe mpo na yo me bakuta yo nango te bakotonga yo ekochange yo na eloko te yo tikali kaka mwana na nzambe soki ozotambola kobanga mwana na nzambe na lolenge oyo tozolobela awa soki ozotambola kozala ya solo ekelamu ya sika ya mwana oza mpena ekelamu aza na bomoi po azopema soki oza lolenge nde wana moningano mpe monguna po aza ennemi ennemi na yo azaka satana ezala moninga aza pembeni te ennemi te bana nzambe bazala na baennemi ya babato boye te alleluya amen po fungola makambo mosusu ya solo mwana na nzambe azalaka na ennemi ya mutu boye te mutu physique boye te ennemi na ye ezalaka nde satana akotaka na mutu mpona asala ye mabe omona ntango awuta kosala mabe mabango etalisami nde omona nsima ye koyebi solo te nayebaki te omoni eloko nini ezwaki nga ayebaki te yango mwana nzambe esenge nini alimbisaka ata likambo ngo eza lolenge nini yesu baba akende kuruze nayebisi papa alobi limbisa bango mpo bayebi makambo bazosala te c'est-à-dire oyo naza mwana na nzambe te akoyeba naye makambo bazosala te ntango asali yango nde sikoyo ntango edimo ekote na ye ya kosantu naye kosenga limbisanga nayebaki eloko ezwaki ngai te yo sozo mwana nzambe te je so limbisaki abaya mosinga bolimbisa mpo yo oyebi ke azali ni moto ya kokufa alleluya motema mesa nango na esengo ya koyamba ye mpe kozongisa ye lisusu na kati na bomoi na yo ya kozala na ye ensemble ya kovivre na ye mais balobi mwana na nzambe esengi azala mpe prudent comme des serpents oyo bazobeta awa eza satana te les serpents les plus prudents, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Tant que les serpents, soit prudents comme les serpents, les a Yesu mo mutalobe makangwana. Yesu akoki kokumisa satana te. Ata mukolomo te. Nyoka nyonso na Bible eza satana te. Yesu mutalobaki soyez prudents comme les serpents. Ayeba yeke non, les serpents o yazobeta les a yemoko. Amen. Alléluia. Amen. Montaleki kozala prudent comme le Seigneur Jésus-Christ. Azate yango mokolo ya liboso to mali babomaye ntango nano ntango na ye ekokaki te bayebwe mpona bakanga ye balobi akoti na kati na bango alimo bango bazomoni lisusu te. Alléluia. Amen. balingaka baboma yesu toka liboso tozoyeba no po tofongola na baécriture nyonso te balingi baboma ye ntango na ye na mekokeki te. Les plus prudents, les serpents les plus prudents, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Yango ntango azoloba bozala prudent comme les serpents. Azalisa bino azalisa biso tozala lokola ye. Ozana mokili mais ozana prudence comme le Seigneur Jésus-Christ. Ozana bolingo ozana makambo nyonso ozana prudence comme le Seigneur Jésus-Christ. Mais ozana kokanisela moninga mabe te. Ozana kotambola kobanga nzambe bakonfondre te comme un païen. Bapesela ko exemple ya bapaïen te. Non, il y a un païen, il y a un enferme, païen, il y a un alléluia. Au fur et à mesure, il y a un temps là, aux liens de l'Obanzambe, aux autres de l'Obanzambe, de l'Obana, et sur le salam, comme la carte m'a bon, et transformé, et zone ça, il y a seulement un Nzambe, ou est ce qu'il y a bien sûr, bazali, comme on a eu au salam, à Mokili, tant qu'on a un emballasca, il y a solo comme moto, il y a sika. Okomi pene kena mo ya sika bamuna ya soke yo oliaka liloba ya nzambe oliaka nzoto ya Yesu kumela makila na ye so ozolia nzoto poso mela makila ozotika la lolenge moko okosi senge yoza jida oza mwana ya li
bungi esika na yo eza esika ya bana nzambe te esika no eza na lifelu po yesu moto apona ye bapotre alobi naponi bino nyonso boza bacentre kasi nyonso te moko aza mwana na libungi comprendre Juda mpe aliaki nzoto ya yesu mpe amelaki makila alléluia moto azomonaka n'est-ce pas amen faut faire très attention pour nozala mwana libungi te biso tokolia nzoto mpe tomela makila oyo emema biso wapi na lola yango comportement na biso lolenge na biso ya kovivre esengeli échanger nzoto na biso esengeli emema biso na makambo mabe te nzoto na biso esengeli emema biso na bomoi ya sika nzoto na biso ekoki kokomande biso te kasi le kristo aza na kati na biso esengeli akomande nzoto mpona tokweya te mpona tozala toujours makasi mpona ta tentation ye na ndenge nini paul alobi azopinir nzoto na ye azotraite yango durement mpona nini pour après avoir côté ya baninga ye moko pa habité à côté azanga lola te a dit je traite mon corps durement nzoto ndenge eza na soko na li bakaprice na badésir na yango okokweya esengeli otraite yango durement soko omoni à tout moment likambo ezoyela yo ya mabe baposa nzoto ezoyela yo kaka baposa nzoto ezoyela yo il faut discipliner yango okotigène gêne, où est la gêne, il y a sur la Bible. Sans manger, sans boire. Jésus qui est la gêne. À 15 à 40 jours, à tirer la coliaté, à tirer la commélaté, à tirer la chocolaté, à brosser mon côté, à saler l'eau, à salakuna. Alléluia. Amen. Gêne sur les ans la Bible. Tout le monde est Esther, à côté à gêne, à liété, à mérité, à solité. Alléluia. Amen. Tous on a Moïse, qui est jeune à 40 ans, il y a 40 jours, à l'été, à son mélaté, jeune, il y a à 7, on va avoir jeune. Au quotidien, au pilier nous autres là, au pousser les bébés en Zambé. Au moment où il y a la sensation, il y a pas de problème, il y a un Zambé. Nie, les coquines. Au coquille, au sein de jeune, il y a un monté, au bain, il y a un Zambé, au bain, il y a un Zambé, au sein des jeunes ensemble, à souligner au quotidien ensemble. Kozala kobanga koyebisa mosala nzambe makambo na yo te kobanga te amwaki azala aventurière nzambe ayokela kaka bana na ye alléluia amen losambo ya basumuki ezalaka na impact te devant nzambe nzambe ayokelaka bana alors soki oza mwana na nzambe okoma sentir basensation ya banzoto ya makambo mabe ezoyela yo eleki ekoma oleka te ozosambela omoniki eza baje kota sikoyo na bozindo kokota bozindo kaka te mpo nozwa motuka te ya osambaka balukuta kokota bozindo te mpo nozwa libala te ya kota bozindo mpo na yo nzoto na yo emona yesu ozala enlevé ozala vie éternelle oyo ezali abondance oyo esilaka te ntango ozoka nzoto nozotinda na makambo mabe kota jeune kota prière ya makasi Zala, en tout cas proche, aussi dans Facebook, là-bas, aussi dans les réseaux sociaux, là-bas. Au hôtel, là-bas, il y a non, Azati. Au côté de la prière, on c'est ça la distraction. Bibanda. Après, voilà, on a la réponse. Alléluia. On va se renouveler. On va à tout moment, papa, à se renouveler, comme il y a Sika. Azozo, la gêne. Olivo ko erozoyi raje mais asi par makasi na yo wapi makasi na ngezali na losambo na prière mwana na nzambe makasi na ezali na liloba nzambe na prière so na prière te 000 la prière so na prière te lo mo etamba na kati na yo te ozoka liloba kasi prière ezate oko ya ko ba liloba ngo ya sucre lengi ko yoka na munda wezele kasi kuna bosalela na bantraye komaka bololo pratique ya lelo ba nzambe ya wana de bololo alléluia amen vraiment